Bango ke bato ya mbongo basungaka ya Nana Efie, me ya yo eleki. Nana Efie asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka badémunis. Nana Efie esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Alors nayebisi bino ke bandeko na nga, bos'abonner na planète Nana Efie. Vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bos'abonner. So bomoni kaka Tolia Pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga, bokota, bos'abonner, bolanda ndenge tozodévelopper Tolia Pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe, courage yo mpe base. Vraiment nalingi bino trop. Vraiment merci, planète fille kitoko makasi. Ouais, Ambassy Bourgeois, Moto Swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers planète et fille, Nana et fille, tous s'abonner massivement donc. La bonne bino, je vous demande, nakomekitisa nyonso, biso tout tous s'abonner pour des vraies informations, pour nous avoir qualité, pour nous avoir actualité, planète Nana et fille TV, hein, s'abonner, ça le bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te, osepela. Tiagas, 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 tiagas. Éternel. Balandi na nga, bolandaka planète na na fille. Bénédicte Ilonga ye yo azongi lisusu, ayesi kobeta porte na bandako na bino. Babia pesa eloko, ozwa eloko. So opesa eloko te, ozwa eloko te. Bopesa eloko, bapesa mpe yango te. Ai babien, Ilonga aza na belengi na ye. Ilonga aza na bagoût na ye, na bagenre na ye. Mwasi aboya produit, mwasi naturel lokwa Ilonga. Yango nazobenga bino balandi oyo bolanda nga, bos'abonner. Botalaka ya pamba te, mais bos'abonner. Kos'abonner na bino esalaka mpe bien mpona tosala baémission ya biso kitoko. Nazobetela bino lisolo moko ya bien, surtout lelo tozobeta vraiment sete mpe bapapa oyo. Ntongo opase rapport sexuel na mwasi na yo, papa, faut koluka olukaka pénis na yo etelemaka tout le temps. Pénis na yo faut ezalaka boye. Kolinga te pénis na yo elala, kolinga te pénis na yo elala. Papa, ntango elala, mwasi na ndako okima, okende. Tolobelaki wana mpona bamama. Le deuxième édition so tozolobela nde mpo na bino bapapa. Papa, faut yeba ndenge osimba mwasi na yo, faut yeba ndenge ocaresser mwasi na yo. Bolinga te kaka biso basi tozwaka physique ya banda kocaresserka bino, ya kobanda kosala bino boye. Non, faut yeba mpe ndenge ocaresser mpe mwasi na yo. Papa, osimba mwasi na yo, obandi ofiba ye, mpo eza mibali mosusu ko obandi ofiba na misapi ya manzaka na yo ya makolo. Azofiba yo, asilisa, bandi ofiba na matoi, bandi ofiba yo partout. Papa, faut yeba ndenge ofiba mwasi na yo kitoko. Siba mwasi na yo kitoko, obandi na caresse na matoi, elongo na matoi, okiti na ye na se, ntina mabele. Nto mabele wana ozwi yango bien, ozwi yango bien. Ntango osilisa, okoti koti cave, esika vraiment ko moto abaka: "Ah, nakomi na lola." Oui, okomi na lola, parce que ntango okoti mwasi na wana, bandi ofiba ye, nde olembola ye, olembola, elembola. Ntango osilisa mwasi, oye mbala moko, eleka bien. Papa, eleka kitoko. Mama, ntango akóma, ata kei amoni Olivier, ata moni ya Didier, ata moni so mpe ya nani, ya Fredi, so mpe nani, akomi pesa devant ye te, parce que mpo ayebi mobali na ye akomisaka ye ntina suka. Yango sikoyo ozali napesa conseil ndambo na bapapa oyo bazala kaka soki mwasi asimbi ye mpala moko, averser engela, oza na maladie, oza na problème wana, otindika mama na bana kima. Soki to mama na bana kokima, o okomi mwasi wana mabe. Mosana azobeta mabe, mosana eza na eloko te, mosana kutu boye, ayebi kutu boye te, asukaka boye, azongaka boye. Nzokande foti ezopesama epai na yo nde papa. Parce que soki papa yo moko ozomipesi, olandeli soin, okei baminganga baza ebele. Singa na yo osalanga publicité te ya minganga, naosala bango promotion te. Minganga baza ebele, minganga wana oyebisi bango, explique bango, kobomba te. Ah, mwasi na nga soki na koti mbala moko na éjaculer, nabwaki mbala moko. Ntango wana, ntango oloba bongo, ah, docteur na oyeba te, esenga boye, esenga boye, esenga boye, faut kolandela soin na yo, faut kosala boye, faut kosala boye. Papa alakisi okisi yango mpe. Bapapa, faut boye ezalaka heure nyonso koliaka bafruit mingi, faut oliaka bafruit ya numéro 1. Bino nyonso boyebi yango, nguba. Nguba epesaka bino force na nzoto. O bayokaki nzete moko bo bazobimbisa so mpe nini. Papa, banzete bozolelaka biso bamama, yango ezoboma bino, yango ezokabola bino vraiment. Mpona biso tokimaka bino, bosukisa biso kaka na baku moko. Ekipa nango age te, ozala mokolo, ozala jeune garçon, ozala jeune tonton, ekipe age te. Ntango omoni okoka kopasser rapport sexuel na mwasi na bien te, versaka toujours, obakaka soki okotika mbala moko, owumeli te, overse, otiki mwasi na sentiment. Papa, liaka fruit mingi. Heure mosusu ozolia anana, malala. Mwa malala wana epesaka toujours nzoto ya mobali ezala toujours makasi, mpo ezala toujours bien. Ocomprendre ya bapapa, bozo comprendre. Ozwi ntongo olia malala, ofiba mai wana, ozomela, ezobakisa susu protéine na kati ya nzoto na bino. Omona nkuba nini, manioko ya mai, ntango ozolia yango, ezopesa bino protéine, ezobakisa esu. Eza mibali mosusu bazalaka averse pa mwasi mai na ye ya makidi. Mai na makidi eza ezobima mai mai kilo te, wana mai ya mabe. Mobali abiye, faut mai na yo ebima mwa kilo, ebima mwa kilo. Papa, faut yeba. En plus mpe ntango oza na problème, oexplique docteur. Kolia te, oliaki ozwa eka nga na versaka mbala moko, okepa moninga na yo, moninga no kuna kobetela yo lisolo nini kayabi Fredi nde naza boye. Ah, peni na ngai etelema abe te, mama na bana azolelalela, azotonda te, mama na bana azosepela te. Ake komema yo o toke, kasi bateka banzete moko boye, babenga yango so mpe nzete moko boma mama, soki boma papa, soki ndenge nini. Oke kozwa nzete wana, kwako bandi kokwakula, oke kozwa ankoro, ozwi, obaki yango na peni na yo. Na nsima obaka na peni na yo, oyebi oyo ezoyela o yango, bozomiboma yango bino mo boza kominyokola. Parce que mpo bino ozoya na buli onyokola mama, tokone yo moko ozomiboma sur place. Yango balandi na nga, bapapa, naye kofinga motu a te, naye koloba na nga mabe ya motu te. Nazopesa nde conseil na bapapa oyo bazokoka kotravailler bien te. Lobilobi ntongo yo ozosala, ozozwa soin nzoto na yo te, mama ke place moko boye, mobali wana akomi, abimi na ye, bakomi ake kuna, mobali anandi kokomisa ye mosusu mwa 3, ye mosusu mwa 4, mpo bamama balinga bakoma 2, 3, 4. Sikoyo place wana bakokomisa ye, yo koto kuna na ndako kokomisaka ye te. Sikoyo yango mpe mama enge eloba te, soki mobali na yo peni na ye eza na problème, okende kobetaka sango, obetaka, oyebisaka baninga: "Tala mobali na nga boye, kutu peni etelemaka te, tala boye, tala boye." Ozoboma nde mobali na yo. Lobilobi baninga na so boswani, bandi kofingela mobali. Mwasi ya malamu abombaka bosoto ndako na ye. Bocomprendre ye bamama, mwasi ya malamu abombaka bosoto na ye ya ndako. To mobali na yo aza na problème, ovandi kaka, surtout so ozala no libanda mboka, so mpe oza awa na Kinya, ovandi, olandi soti YouTube, soti olandi na émission moko boye, docteur moko azoloba, obengi ye: "Docteur, naza na problème, mobali na nga, tala bo, tala bo, akomisa nga ntina, natondaka ye te." Docteur wana akolakisa yo, soit otindi mbongo epa docteur, aso asaleli yo bakisi, atindeli yo, ozwi kisi wana, obandi kopesa mobali na yo, abandi komela, abandi koaider mobali na yo, mokongo na ye ekozonga normal. Na place okendaka, obimi na oyo, obimi na Antoine, obimi na Didier, obimi na Patrick, obimi na Olivier, obimi so mpe na nani, so mpe na nani, eza bien te. Faut kovanda, faut komipesa. Yo olingi papa asalaka yo mais sikoyo ozo aider ye te. Moliaka mbongo na ye. Eza bien te? Oh, so olingi bakomisa yo, yo mpe luka osunga ye ti. Oluki osungi ye, ntango o aider ye, eyebakisa susu un plus, couple ya bino ekende liboso. Soki olingaka akoma na ba nini, kopesa ye te kisi moko boye babengaka soki kita, soki boma mama, soki nini wana ankoro atia boye, ozo boma ye. Soki ebomi ekoma yango okomonaka na ba moment moko ba papa mosusu bakomaka peni na bango moyen etelema eza te. Nakobetela bino mwa histoire moke balandi na ngai, oyo eza histoire vraie kaka makambo kaka ya mabala oyo. Papa mobo azalaki na mwasi na ye na kati ya ndako, babota na mwasi na ye bana mibale. Papa na bana na ye bazalaka awa te. Baza pe na Kin te, baza kaka na libanda ya mboka na bino wana. Papa na azui soki eh, peni na ye vraiment etelemaka lisusu vraiment te. Ah, mais mwasi na ye asupportaka kaka toujours ba buzoba eh, asupportaka na ye kaka mobali na ye kaka bongo, apovu kaka papa kota abwaka na ye, c'est tout. Mais mwasi wana abangaka Nzambe. Mwasi wana ayebi liloba Nzambe, abangaka Nzambe, atambola na kobanga ba, abanga, ayebi atambola na kobanga Nzambe. Balandi na nga, papa wana lokola pene etelemaka susu bien te, mwasi na ye soki abimi ake eglise, papa na akoma kosalela mama na bana zuwa. Mama soki ake eglise, un mosusu akei wenze, mobali akomosala ye zuwa, mobali akomi kokanisa nini ke mama akomi ko tricher ye libanda. Mais nzoka nde mama wa batu a trichaka ye te, mama wa batu akendaka nzela na ye normal, soki awuti kuna azongi. Mais afandaka na mobali na ye ndenge mobali ne peni na ye etelemaka na pasi, ako forcer kosimba yango, akoningisa yango, akoningisa yango, avandisi, akotisi yango na nzoto na ye, akobundana pourvu que mobali asala nini, a verser, aza na posa koke libanda te. Yoka conseil ya ba ndeko na nga, bino basi ya mabala, bino ba marie, bino bobala, yoka conseil. Maman wana jour ya suka aye okende prière, tango ake prière, papa alingela mama boule, balandi papa alingela mama boule, abi nini ke mwasi na nga lokola ndenge akendaka prière bongo ngelasi akendaka prière te, akenda nde kobima na mibali mosusu, akosaka na se ya prière. Eh papa vanda, mama pe awuta na ye pe ka eglise ndenge ayaka, chérie boni bien, eh, eh. Mama mwasi akoti na chambre, mobali azwa mbeli. Mabe wana ezosalama mingi na bino bato ya poto. Olingi komi soki oza na problème, ovanda na mwasi na yo, ozuki ba pensées tu mamiki na moto nde mwasi atindaki yo okenda kozwa, otiaka ba nkoro, otiaka soki ba kisi nini yango babenga so pe kisi nini, so pe kisi nini. Ya normal te. Mama awuti na eglise, a prier na ye pe Nzambe na ye pe bien, kokota kota na chambre, mobali aye Tshuba yembeli. Yo kendaka ko tricher, yo kendaka boye, okendaka komi lingisa pa mibali boye ba aboma mama wana likolo ya zuwa. Est-ce mama wana moto atindaka ye akendaka komitiaka bitiatata na peni na ye? Siko tala mama bato oyo ayebi likambo te, oyo ayebi eloko te. Oke oboma ye na ko tia ba pensee na yo, ozo loba o raisonner lokola nga na nasalaka ye bien te, ngelasa libanda kuna ba sepesaka ye. Mama batu akufi lelo papa wana nazo yebisa bino ba ndeko azo regretter hein, azo regretter na prison hein. Ao regrette makasi na prison. Ao regrette vraiment makasi. Yango papa oyebi oza na problème. Bovanda na mwasi na yo bosolola bien. Bosolola bien. Soki omoni moyen osolola na mwasi no eza bien te, ba incomprehension ezali. Benga mama na naye fille oyo aviva aza mwasi ya libala. Maman pasteur, mwasi ya mosala Nzambe, akovandisa bino, akopesa bino conseil. Soki ayebi mwa ndambu ya makambo yango ya libala ndenge ezalaka, makambo mobali un soki alia eloko boye faut esunga ye soki ndenge nini, akolakisa bino, akolakisa bino, akosunga bino. Eza te kaka po bando kosala kaka ondizwa mwana batu, okana ye, oboma ye, osalisa pe eloko nini. Siko tala vraiment. Soki oza mutu ya mayele ndenge olandi histoire na beti ovanda vraiment ozongi obi te mwasi na nga te faut nayoka ye libala na bino ezala à l'aise bino batu ya poto faut bozala na confiance. Ya basi na bino oyo bozobala, ata ozwi oyo oza na poto, obali mwasi na awa na Congo, ete na Brazzaville, so mpe wapi, lingai na motema mobimba. Ntango oza na problème, ovandisi mwasi na yo, obimoni nga nie naza boye koto kuna na mbetu, nasuka na nga kaka nasuka na deku. Mwasi akocomprendre: ah, mobali na nga asukaka boye. Mpo nakomisa mobali na nga mpo akóma na 3, faut naluka docteur moko balakisa nga ndenge kisi mo mobali na nga akomela yaso, soit awumela nazoka, mpo eza basi mosusu balingaka bazoka. Mais yo to mobali ayebisi yo, ndimi. Après lobi nango okomi ba: ah, mobali na nga asuka ne canadé, asuka ne canadé, okomoke libanda. Non, ozoboma, ozomiboma vraiment makasi. Bovanda babi etan tobalanaka, tolinganaka mpo na pasi, mpo na bisengo, tolingana mpo na sentiment te, tolinga mpo na sentiment te. Linga mobali na yo ndenge yo moko omilingaka, mobali na yo mpe linga yo ndenge ye moko amilingaka. Wana botambusa foyer na bino bien. Mama, yo mpe oza mobali na yo azwi yo, azosala nyonso, olali eloko ebembe e yo la loko ebembe na mbeto ya mobali na yo, esimba te mama, esimba te. Olakisi ekibo mwasi, olakisi ekibo mwasi na yo, ozwi wa mobali wana e mosusu mpe ko papa kozala mpe na kolemba, olesi ye nanu. Ntango osisa olia, opesi ye bajus oyo ekɔta bafruits ebele, ameli, asentir vraiment ko te loko mobali yango siko etelemi. Yo moko mama, banda devoir, banda ata koyemba, yemba na micro, kasi peni na bango nde ezala micro ti. Banda koyemba na peni wana, yemba vraiment banzembo ozoyemba oyo ezala na basi mosusu azosala yango mpe mobali premier vraiment mai ya na liboso, mobali akoverser mpe kandi mwasi ndenge oyemba bongo averser. Siko ntango averser bongo, deuxième coup eyaka na pasi, ebwakama vraiment na pasi. Ozwi sikoyo mobali, mata ye, banda sikoyo kosepelisa papa, sepelisa ye ti so ayituna o te: mama, olingi nasombelo nini? O mama, soki mama Eleni kuna basombelaki ye lopango, oyebi ntina azwaka lopango wana? Oyebi te. Eza akomisa ye mobali na ye. Mibali bazala na bango lokola bana mike, bazala lokola bana mike. Ntongo sepesi, akomi place moko boye, atala so te banani, so banani, atalaka yo parce que mpo yo moto osali ye, okomisi ye, osepelisi ye. Mo bacaresses matoi wana badiki te. Nzambe engai oloba te, naza bongo, naza bongo te, mais toloba nde tobeta, tosolola ti. Talaka Ilonga oyo, bamosusu babi Ilonga botola mibala bato. Na botola nanga mibala bato te, eza nde masolo. Toyoka yango mpe batoli na baéglise. Mama Nana Efi apesaka ngai information moko bien, informa nga bien makasi, akolisa nga yango. Nga mpe nazokolisa bino mpe bamama. Babi mwana moke abetaka mbonda mpe bakolo babinaka. Eza te nga déjà naleka baétape yana, oleka baétape yana. Soko mibali na bino ndako bakomolanda biso poani mpo oyo oleka étape wana, omoni, faut koyeba, faut koyeba eloko moko, faut ovanda, ovandi bomo, ozolandela yango vraiment bien. Sepelisa papa, papa sepelisa yo. Yango nazala na terme omona baka pesa eloko, oza eloko. Ntongo oza na besoin, obengi nga: alo bene, nde nini? Bene, émission na yo moko elekaki wana, esepesa ngai. Ah te, bene, vraiment quoi te, mais ka émission kaka ya pamba te. Moi un mot mpe mwa basurprise mpe esala bien ti, basurprise mpe esala mwa bien, mwa surprise moko boye esala mpe mwa bien, mwa surprise moko esala mwa bien. Kozala te obengaka bandi ofinganga te. Nga alinga moto afinganga te, nga alinga nde moto acorriger nga, abakisela nga su un plus mpo esalanga mwa bien. Babi motu faut olinga conseil. So moto aboyaka conseil aza ndoki, ndoki oyo aboyaka conseil. Mama, zala propre. O nga nalingaka mobali na nga nga kokotanga cave te, mpo nga kokotanga cave te. Mobali na nga azaka motu na ye, tiaka ngo na lipeka na nga te. Yaya, erso ayoka kosolo, erso ayoka kosolo. Omona ozwi mpe bapoils yango ya yo wana, otondisi yango na mapeka mpo otiki yango bongo, etoki, etoki, etoki mpe oya mpe kota papa kuna mpo te. Mobali azokoka kopema te. Mibali mosusu encore ya vérité, oyo so vérité. Mibali mosusu bayo bayesaka basi vérité te, azotika yo vraiment kuna buzoba na yo. Omona mwa mwana moko, hey mama, eh, tala mama te bapoile no okokata te. Mwana moke akende kocorriger, faye mobali no abongisa yo, mwana moke akocorriger yo. Yo mpe bapapa, eh, boaidaka mpe biso mpe bamama, toza mpe na bagafe. Ntongo ngai namoni mobali na ngai oza na mwa likwanza moko boye, na aide yo. Yo mpe ntongo omoni eloko epai na ngai, fo oloba. Koyoka mwasi no soni te. Ntongo otie na ndako, fo oloba ne vérité. Mama, eh, te fo okata vraiment yango bien, soit ezela nga mona butu, nga mona raser yango bien, na okata yango bien, esala bien couple bino ezala bien. Soki yo so okati yango te, nango akokata ye, nango akokata ye. Yo olingi mwasi na tielo mutu, olingi otiela mwasi mutu na lipeka te. Ese mama alingaki otiele mwa mutu na lipeka na ye, ozomele mwa libele. Sikoyo yo boyi na yo mpo ozoyoka solo. Soki yo osungi ye te, soki oaider ye te, nango oaider ye. Mama, papa, bo aider mpe biso ti ka biso to aidaka bino. Tozwa basous-vêtement ya bino, tonikaka yango, to arrange yango bien. Oke libanda, mwasi mosusu amoni e propre boye, nyonso kuna otanga ata kombo na te, nyonso ofinga ngai yo mosusu mpe na miso ya mwa mwasi wana mpe wangani ngai mpe nde Yudas ndenge wanga na Yesu. Mpo baje wana makasi yango nde bino bosalaka, euta epa na bino. Aide mwasi na yo, papa, aide ye. Ntango okota ye na cave, oyoki oswa masuba, esi te, mama telema, kende osokola. Na besoin nalia, na besoin nalembola sani ya mbele wana. Moza sani ya mbele ti sani ya mbele valeur, na besoin nalembola sani ya mbele. Soki olembola sani ya mbele yango, oyoki yango swa masuba, ozwi mpe otiki ye mpe kaka bongo, olembi na yo mpe mbama wana, oaider ye te. Wana so ozoboma ye lisusu, wana so ozoboma ye. Yango ka conseil ya suka yango wana. Papa, aide mwasi na yo. Mama, yo mpe aide mobali na yo. Bozala bo moko. Mabe so ezali, bovanda, boarranger. Merci ka ndenge bovandaki na bandako na bino nde bolandaki émission na nga. Nabosani te na boss na ngai, boss mama Nana Efie babi, mama moko malamu, mama moko ayebi kosolola na bana na ye. Mama Nana Efie, napesi yo mbote. Nabosani te na président na nga Batiste babi, babengaki papa chéri, eh. Papa chéri, nabosani te na babi, eh. Mbote na ngai lisusu na ya Wili Musheni babi, code ya mboka. Vie na ngai lelo nabwaki yo, vie na ngai nabwaki yo, nabwaki vraiment ya Wili Musheni ka bango bo biso. Ah, vie oza mpona motu nyonso, eh. Nabosani te lisusu na boss Ngasi Bungu Aler Sosa Mambu, mobali ya pembe na partie ya Brazzaville. Bos'abonner, bos'abonner, bos'abonner na Planète na Nai Fille. Nalinga bino mingi. Bye na bino mpe ba gros bisous. Mouais. Yango ke bato ya mbongo basungaka ya Nana Efie, me ya yo eleki. Nana Efie asungaka ata bana babola. Nana Efie asungaka ata bana bazanga baboti. Nana Efie aza na ONG. Nana Efie asungaka badémunis. Nana Efie esungaka, kolemba te, kotika. Nana Efie motema malamu e. Bos'abonner trop na, bos'abonner trop e. Na Planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Na Planète Nana Efi. Bos'abonner trop e. Alors nayebisi bino ke bandeko na nga, bos'abonner na Planète Nana Efie. Vraiment eza chaîne ya biso nyonso. Vraiment bos'abonner. So bomoni kaka tolia pete aza na kati, ce qui fait yango base. Ndeko na nga, bokota, bos'abonner, bolanda ndenge tozodévelopper tolia pete na ndenge ya système ya mikolo oyo. Nzambe, courage yo mpe base. Vraiment nalingi bino trop. Vraiment merci. Planète Fille kitoko makasi. Ouais, Ambassy Bourgeois, Moto Swag, le prince Russell, le prince de Fally Ipupa. Déjà vous dit, biso tous les yeux virés, braqués vers Planète et Fille, Nana et Fille, tous s'abonner massivement. Donc, la bonne bino, je vous demande, nakomekitisa nyonso, biso tout s'abonner pour des vraies informations, pour la qualité, pour la actualité, Planète Nana et Fille TV. Hein, s'abonner, ça va bien. Ça va te coûter rien quoi. Yo s'abonner kaka. Omonaki operdre eloko te, osepela. Tiagas, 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 tiagas. Éternel.